of a snow white girl. He sends his pure, sweet love, a sign from above, on the wings of a dove. When troubles surround us, when evils come, the body grows weak, the spirit grows numb. When these things be said. Bote balandi ya chaîne na biso message de Branham TV. Lelo tokutani lisusu pona kolobela likambo na biso o sujet na biso ezali que le prophète parle au tolobi na lingala musakoli aloba na likambo o etali kombo ya Jésus na kombo ya Yesu. Donc na loboko na mobali nazana sali na Nzambe akopesa bino kombo na ye. Mbote papa, mbote ndeko Rike. Kombo no nani? Na benga na kombo ya ndeko Passé David Ken Kasso. OK. Na loboko ya ngaya mwasi naza pe na ndeko mosusu akopesa bino kombo na ye. Mbote ndeko. Mbote Francis. Kombo na yo nani? Kombo na ngai benga na ndeko to molinga na bino Shadrach Titi Mukani. Na banzi yo pe oza mutei mundimi to oza nani? Po to lansaki mbele na biso tolobaki ezala mutei ezala mundimi ezala mutu nyonso o atangaka Biblia oyo amoni peke aza na connaissance na likambo aya pe soki kocontredire to kokomplete idée na ye kasi bongo sengeli otalisa identité na yo ozali nani? Matondo mingi na motono toni na moni penze ezali na mutu ya makasi ya yambo nazali nanu mondimi po basi na biso eza nanu biso eza bandimi ya liloba nazali mondimi mpe nazali motei. Merci beaucoup bino moko bolandi alobi ete azali mondimi mpe azali motei. Lelo tantoye awa azali moto abakisami na suite ya épisode ya liboso tosalaki mo bateli David alobaki ete kombo ya Jésus eza ndenge moko na kombo ya Yesu te alobi Jésus aza moto mosusu pe Yesu aza moto mosusu pe atalisaki penza na makomi ya ndeko Branham kotalisa ete ezali penza kobala na te ndenge balimboli kombo yango ezali malamu te. Ngai pe ndeko na bino natunaki ete est-ce que kombo ngo ndenge za boye nde bato balobaka ngo na lingala Yesu nde balobaka musu na chiluba Yesu musu na Swahili na ba quatre langues nationales bakoki pe kolimbola yango bongo te kasi alobaki ete akoki bakoki kolimbola yango bongo te pamba te aza na raison po aza na makomi na ye ya ndeko Branham. Alors lokola bomoni ndeko oyo abakisami na ngamu na biso tokotuna ye aye mpona kotelemela to mpona kokomplete idée. Matondo mingi Francis Sango ngai koyana ngai awa ezali mpona kokomplete mpona nalandaki na kotalaka malamu ete ya solo mpenza bakombo mibale ekomami nanu eza bokeseni po bazokoma yango lolenge mosusu po mpe bakokoma yango lolenge mosusu mpenza yango nde nalobaki te nasengaki na yo naya po pesinga ndingisa wana naya mpona participe mpona komeka kokomplete moke na oyo motei oyo yambaki la fois passé ya baki. Bon kasi pe lokola pe mama na biso likambo awa ezali que le prophète parle to musakoli aloba na balandi ya musakoli Branham baza koyoka yo pe baza komona mokili mobimba ndenge oye pe mpona compléter idée na yo okoloba ngo selon yo to okoloba ngo selon musakoli. Mama esekisinga mo muke po ndeko molinga mi oyemi tango toyambaki sango ya tango na suka ndeko ya tayaka nga liloba abanda koyemisa ngai chaque fois tant toyina na bota misika ndabe to mo lisolo moke abanda koyemisa ngai tango nyonso faut bandela mosako il faut bandela mosako tango banda kolobe banda kokota yango de la tizoto soki toyebo to koyana maloba na biso te to koyana na oyo mosako la lobi konga na iso ki naza moni ya solo penza bandeko balani na biso vraiment boza komona ete makambo yango eza minene vraiment na kozomisa susu miko epa ya mobateli David amekana no koloba moke bongo yo tango koyoka ye comme ça na sima yo koya ko compléter ndenge pe yo moko olobi mobateli David bato baza kolanda yo na banzi ete bato baza kolanda biso bipai nyonso nino koloba lisusu na Matteo oteaki est-ce que vous avez eloko mosusu akobakisa vraiment te eloko bakisa ezali pena vraiment merci beaucoup pour le bango pesingai na zui prédication ya frère Branham o babengi le suite de la visite de Gabriel à Daniel était le 30 juillet 1961. Dans le paragraphe 27, il a un paragraphe 27. Donc, en étudiant nos Écritures, il a vu que le temps était terminé, que la période de 70 ans
Et Daniel croyait solennellement chaque parole que le prophète Jérémie avait prononcée. Et j'ai dit à mon auditoire ce soir, devez-nous croire nos prophètes? Oui, oui, oui. En effet, la parole de Dieu est venue aux prophètes. Et ils ont ainsi dit le Seigneur. Et un vrai prophète ne s'écartera jamais de ce qu'un autre prophète a dit. On a dit bien menangaye. Mosardo c'est biso wa to croire na ye. Paul loba isa ko ende na ye. Ngana sana dura ko limbo la kombo na tina personne sans muso fete na okura ka mosardo bana po isa ainsi dit le Seigneur. On ngana mbepa na. Oh ya solo pesa bande ko bolandi alobi ete andimi mosakoli Branham mosakoli Branham aina ainsi dit le Seigneur. Lokola mosakoli Branham atalisio vraiment que non kombo ya Jésus ba ko bengo na minoko mususu te. Nde moto na biso vraiment parce que depuis mokolo wana oto banda kolanda yo pataki mokili mobimba vraiment bato baza ko réagir. Alors esengeli penza makambo yo koto yebike tozana kisasa bato bele baza ko benga ete Jésus na lingala nde Yesu nde baza ko limbola wana. Kasi na lingi penza o prouver bango na makomi kotalisa ete ko benga Jésus Yesu na lingala eza malamu te. OK, merci beaucoup ndeko ngai. Nazo bandela ko baboy. Tango bike ba benga e na boy. Jésus aza eloko te. Jésus aza moto. Le qu'on appelle Branham, dès qu'on dit Branham, et bandana B E A H N, dès qu'on dit comme Marabongo. Alors, ce que vous avez dans l'autographe, nous sommes écoutants. Vous voyez, mon copain m'a dit que combo naïs a combo à 7 lettres. Ok? N'enga te biso. Le qu'on a ainsi de le Seigneur et qui n'anga monaï. Ainsi de le Seigneur et naïs mon sac le Branham. Ce qu'on y a même les biso ainsi de le Seigneur. N'anandimi ainsi de le Seigneur. Ma d'autres ainsi de le Seigneur. Oh mon sac senini aïnango. Aïbisinga boy. Na paragraphe 146. Il y a la plus grande bataille jamais livrée. Nous avons un général à 5 étoiles. On dit que nous avons un général à 5 étoiles et ça s'écrit à Badiko Epele J-E-S-U-S. Nandimi yango. Nazasuna ainsi de Seigneur na kwa na kobi menangote. Po nga fona kula kakaye. En tout cas, pensant que nous faisons référence wana eza ya matin de Branham. Eza matin de Branham. Bandela ko pesa ngoli supona bato baza ko landa pe baza ko kom. Eza la prédication la plus grande bataille jamais livrée. Paragraphe 146, frère Balmabiboy, nous avons un général à 5 étoiles et ça s'écrit. Abandi ko épelé les noms de Dieu ou les noms humains de Dieu, vous allez combo en Zambé naïe. Pour y amener ainsi des seigneurs. Seigneur, on a un autant combo naïe. Autant combo Seigneur, on a autant bandabi, et ça na J-E-S-U-S. Et ça ainsi des seigneurs na kanyoka ningona. Ce qui n'a mis Yesu wana, et vous a contradiction dans votre frère Banamazolo. Sasa epi tango balandi baza kolanda biso balingo lo bapena ke yo olingi bato lo basusu lingala te balo bachilu bate mais to sana 4 langues nationales siko ozo proposer bango nini na balangue na biso nationale bakokoma ndenge nini pe bakobenga ngo ndenge nini c'est ça le camp likamba ko proposer bango zali boy batika kaka ndenge frère bana malobeli dingona na ko pesa exemple tala mokonza mboka na biso Chilombo akendaki na Nations Unies awa bashinja kombo na ete ese babenge kombo na anglais bashinja kite pesa kombo na na ko shinja identité on attend na tikali kaka wana pesa ainsi le Seigneur. Nous devons nous accrocher à l'instinct du Seigneur. Ça va, bon. Deko, oaza mopanzi na ngai na moni ete ngai na bulaki ke ozoya pona kotelemela makambo ngo po piso so tokoli na kombo bazo benga ngo Yesu ndenge bato baza ko benga ngo mais e kamu singa ipenza yo oye penza lobi ete oye ko compléter idée kasi idée ngo thème na biso eza awa que les prophètes parlent. Donc on a kolinga yo olobate mais au prouver pe na makomi ande ko Branham ete makambo oye ko compléter eza penza ya solo. Oui, matondo pa na liloba. Liboso na koloba nanu Pierre na bayoko mususu. Kolo Jesus Christ tikaki na sena moyo oyo. Obenge nani? Jesus Christ. Wana na monoko nini? Na lingala. Ko journaliste to salaki olimisi na kati liloba. Tozaki na libunga makasi. Yango netin na nzamba tinda kama sako. Mususu ba loba tamu sezana ki portugais portugais lokola batosaka yango pe bazo kinendengo. Yango ndepe ngai pe na soko benga yango ndengwa. Ngai na benga kana ba lolenge ba mususu ngala ndaka oyo musako orthographe oyo musako apesi. Bande ko penza makambo eza ko kamusanga imakasi boyoki kombo alobi ete Jésus na linga le sengeli to benga Jesus. Ah eloko ngo zongo wapi? Yango na soki na mobateli David na ndenge atalisi déjà ezali loko mutuya kotalisa na penza ke ezali ndenge mosakoli oyo nzambe atindele biso leo biso tozali bana ya mosakoli wana biso tokolanda oyo tata na biso abesi biso tata na biso na mosakoli tozali bana liboso tata aponi mwana ya mokolo moko azali mokolo apesi liloba tendo yo sabaleki na yo bandeko na yo boye ntango aye koloba
ngai soki nakanisaki ndenge na bandeko benga tata bato ya balabala bayebisaki ngai nzoka nde bakomponesa komba tata na ngai te ntango ya liboso ya ye ayebisi te komba tata na bino ezalaka boye komamaka boye yango nde nabe nazwi yango te natikitiki misusu nyonso place nazalaki yango nde nalandi ndenge ya na biso tozobenga branam ye nde mwana mokolo na biso nyonso na lase pena mbela na bate nyonso ya sango ya branam to bandimi na ye oyo aza na makoki ya koya kotelemela makambo oyo to kokomplete mpe ide toza na bosenga na oyo numero na biso eza na se wana vraiment bozomona makambo yango eza mpenza kokamwisa mpo eza makambo biblia elobaki ete etikala te komata na motema mwana moto mpe plutôt etikala mpe koyoka yango te ndenge toza koyoka yango mpe balobi na biso ete donc selon mobateli David atalisi biso ete kombo ya Jésus esengeli tokoma yango kaka na ba 5 lettres nango 5 lettres nango pona nini kasi mobateli David pona nini esengeli tokoma yango kaka na 5 lettres. Ok, pourquoi nous avons tokoma on a 5 lettres naza kozwa na la prédication à frère Banam ezali kombo nango eza la brèche entre les 7 de l'église et les 7 sceaux. Dans le paragraphe 301 et le Bible. Mais la première chose qui a représenté cette rédemption, c'est l'agneau immolé de la fondation du monde, qui est venu et il a pris le livre, gloire, et il a ouvert le livre et en a arraché le sceau. Et il a envoyé sur la terre à son septième ange pour le révéler à son peuple. Au sol, on a bien mis dans va briser le sceau, ok? Agneau a vu le livre, on a Bible, a péché en a mosakoli, moi j'ai un ensemble pour arriver à un peuple naïf. Tant que frère Banam a dit que ça s'écrit, nous avons un kakawana. N'est-ce pas qu'il a fait passer? Nous avons un général à 5 étoiles. Colongolais étoile était nous avons un général à 5 étoiles. À d'autres orthographe, ils ont composé les noms emails de Dieu. J-E-S-U-S. Yango ya so benga nini ba étoile. Na ko chanter ko tende ko nga molinga mbi. Nazo kangana ainsi dit le Seigneur wana. Na banzi ete bandeko balandi bozo ko yoka makambo ngo ndenge za ko koma minene penza. Bon, namoni ndeko Shadraki kasi namoni mobateli David aza ko tanga mingi mais namoni yo otangi te ko lobika. Est-ce que yo pe ko kipe ko prouver bato baza ko landa parce que bato banda ko zela ba mususu pas se compléter pe ko ba ya ko talisa yo pe ko tanga po bato bamona penza keno makambo bozo be utina bino moko te. Oui, ya solo mopanzi sango ezali penza ndengo na biso tambola na makomi. Aza na condamné na ngai moko wa condamné yango na bengi yango na version ya Shekina. Oui, bato mingi bayebi oyo batangaka ba makomi ya Mosako Banam bayebi tango na version Shekina bayebi ke oui Shekina ezali kopublier pena la voix de Dieu. Mbala moko na kei na prédication moko lokola yo sengi makomi ya solo penza oyo kotambola bongo te sengi manduki ezala. Nazuna ni komi moko na kati ya buku ya l'âge de l'église de Thyatire. Hein? Kune komami boy. Na paragraphe 130. Nazuka ka ndambo pongo ngezati. Kune le bami boy. Que représente le chiffre 5? C'est le chiffre de la grâce. Ce qui nazuna ndwana. Alors que kombo oyo liboso ndenge zalaki bamikanda na yango ezali bongo te. Na ebandeli na pamba. Alors que oyo kombo yo mosakoli amemeli ngai mosakoli na ngai Branham. Amemeli ngai namoni ke ya solo mikanda oyo elati kombo wana ya lobiko ezana mikanda 5. Donc ezopesa dia mariage ya liboso. Likomi ya mibale soki na keisu na lombango mopanzi sango. Penza ezali eloko moko litomba esengeli bandeko na biso bazala na boyebi na yango. Nazwi David le vaillant guerrier. Yo kana no titre. Or batengi nyonso ya Biblia bayebi likambo lekaki kuna ya tama David na Goliath. Akendeki kozoma banga mitango o akoisa Goliath. C'est ça. Alandaki atalaki kimbinga ya Goliath te kimonene na ete mais yakendeki kozoma banga mitango kwa koisa na Goliath. Na kuweli sepe pona koloba soki ozali descendant ya David okoza na molimo moko tsaki na kata David yo poko lokota mabanga mitango mine ite misa tute motoba te poko esa Goliath poko esa Goliath mabanga mitango meto kana oyo mosako na biso azali koloba wana zena na paragraphe 39 de le Bible. Il a pris 5 pierres que représente 5 pierres. L'une c'était un J. Ce que vous pensez ça. Vous savez que ce que l'ingio ce qui ngana le bana le poto yo interpréter ngai yango na lingala okanga ma déjà. Ya ba ko interpréter. Po yo ko binsa Y. Fo yesu ba ko na Y. Mais tant mo sako le bishi yo ce ko zana interpréter ngai mo to kanga mi déjà. Et tina yo ko le ba J. Mais ce ko pona nini bosala kande mususu. Vraiment. Mais na ko bana na otanga. L'une c'était un J. L'autre c'était un E. Et S U S. Amen. Mais or biso na koma yesu S yesu ke zala kate. A continuer mon sacre le dit Jésus 5 pierres. OK na bengi yango Jésus 5 pierres. Donc or ancien testament c'est là qui préfiguration à makambe koya. Et bande côté c'est que lilingi na makambe koya. Biso toujours vivre la réalité. Lelo oyo mo pansi sango tikana bisa yo na bande ko bazako la biso. Lelo oyo
David akofanda boye, Abraham afandi, Moïse afandi, biso to bani ko expliquer bon lelo. Pour lelo biso to za na vérité makambo bande ko sala. Yango nde nyonso wana batami na kambo na kati ya Congo. Yango nde alobi Jésus 5 pierres. Et vous êtes des pierres dans cette pierre. Jésus-Christ. Soki ozali libanga. Ndenge motei to ndeko kana maza koloba. Soki yo pozali libanga, esengo ozali libanga na kati ya libanga monene wana ezali Jésus Christ. Amen. Siko pona ko silisa motuno tuningai, alobi ko mususu awa. Chacun de vous ce soir, chacun de vous ce soir est un David. Amen. Ce qui mosakoli, yo le bio zamona mosakoli. Mosakoli yo na ngonga oh yo pozali David. Pour oko sa Goliath, Goliath le za makambo belé. Akoko za la maladie, akoko za la passe, surtout ya monene Goliath ya monene ko kinongota na lora. Vraiment. Parce que yo kokota lora na kombo nini? C'est ça. Ozomona, lobi koko zo na kombo nini? Yango déplace les Cambodgiens à mon wana ceux qui opposent les Goliath mais pourquoi pas le kolo ta mabanga mitano yo ceux qui ne le contaminent pour que côté non Goliath or que bon ko semati les communes nous fait alliés on était ceux qui pesa msusuto bon na pesio bakisa moko pona ngonga awa toza na télévision za radio te bande ko bino moko boza komona aza kotanga ezali kambo ya keno soki ndenge nini te soko bo sengi pe référence akopesa yango ozwi pe numéro obengi pe pona ko ozwa pena précision ya malamu. Merci pour l'état qui n'a pas soukou. Essayez de rendre service à Dieu sans que ce soit la volonté de Dieu. Hein? Ok, déjà titre, essayez de rendre. Les hommes qui ont fait l'ensemble de Moussala. Vous êtes tous mécatés, vous êtes tous salles. Mais vous êtes tous mécatés. Bah, ouais, bah, mécatés, ils ont les autres tâtonner, c'est bien. Vous êtes Moussala, vous êtes tous salles. Vous êtes le ministre de Dimi, amen. Je tiens à Moussala. Dans paragraphe 211, Moussala, vous êtes tous avant que Jésus vienne. Et c'est pour ça que après ça va bien. Ah oui. Pour bande ko balanda malam. Maintenant mingi mo batte. Alors ils allaient un chef porte toujours aux États-Unis terme samedi 27 novembre 65. Yo comme ça ça koloba dans paragraphe dans le billet 211. Avant que Jésus vienne, la première fois Élie est venu. L'Élie de Malachie 3. C'est dit dans Matthieu 11. Si vous pouvez le comprendre, c'est de lui qu'il est dit. Voici j'envoie mon messager devant moi. Or, il a prophétisé, tous les théologiens croient cela, que dans les derniers jours, tous les derniers jours, l'esprit d'Élie viendra aussi. Il doit venir 5 fois. C'est Dieu qui utilise cet esprit. Élisée, Élie, Jean-Baptiste et pour l'église des nations. Amen. Et ensuite pour les juifs dans Apocalypse chapitre 11. Amen. C'est la G-R-A-C-E de Dieu. La grâce de Dieu. Amen. La foi, il y a le bien en anglais, F-A-I-T-H. C'est ça. Aïe, le bâtissou, aïe, pour épeler les sous-Congo, moi, je l'ai tamana Congo à grâce, J-E-S-U-S. Jésus. Les 5 lettres. Amen. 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 Moi, ça parle de 5 lettres. Si vous avez un monoko na biso nini. Or, biso mboka na biso ezali message. Amen. Ma territoire na biso ezali message. Amen. Ezali te ki ono na biso na mboka na biso na mabele na biso to kolobango boité. Biso to zeli bana ya mosakoli. To nanda ko mosakoli. Ce qui a le dit que 5 lettres to zongi. Na ce qui na ko sisa ne loba ya Moïse. Ndenge mo bata loba kiao. Moïse amataki na ngomba tangu bana Israël basumuki. Nzamba ebisi yeki libota na yo esumuki. Akita kimbangu. Na mokuse Moïse alobaki ba oyo bazali ya nkolo sima na ngai. Yango na moni mo bateli na likomi mo katanga ki alobi bien nous. Nous. Donc ceux qui lingi okota na kati ya nous wana yaka na sima mosakoli. OK, otika non banzambe mususu wana yaka na sima mosakoli. Po yo oyo pesa na kati na message mususu ebite za raboyi. Yaka na sima mosakoli po ebi nzambe ya mosakoli. Nzambe ya mosakoli nzela lo landem. Bon ndeko nakoyoka kayo namoni ete otalisi penza ke ndeko Branham alobi esengeli kokoma kombo ya Jésus kaka na 5 lettres ndenge outi kotana. Kutuna silicité mo silicité bon mutuna muke ezali awa toza na télévision. Esengeli bato baza kolanda yo ngape na to elaka bango pe mituna na place na bango. Lokola nga naza na opene awa. E bongo bato onyoso bateya bango na kombo ya Yesu poto mona ka pe na télévision Yesu na kombo ya Yesu. Bato wana suka na bango bakozala wapi o basi bakufaki na bao bazoko bakoteya bango na kombo ya Yesu. Matondo mingi na mutuna. Nasi sabon litangi awa. Ko balba akataki aussi ce paragraphe. Awa mosakala lubi 5 lettres. On ne peut pas s'arrêter à 4. Parce que yom tozalaka na 4. On mitie wapi. Vraiment. Awa bi on ne peut pas s'arrêter à 4. Il faut qu'on arrive à 5. Amen. Vous voyez, remarquez bien. Ce qu'on a oyo tuni ke bandeko oyo basi bakufa ndeko na consommer na ko muke bandeko batangi Bible ba yebi. Martin Luther azaki momelili kaya
aza koteya azomela likaya amela pipe na ye amela pipe na ye ozomona donc lelo oyo biso bachrétien lelo oyo tokondima te tomela likaya mais okoyesa ngai kewi mata litere abunga te na ntango wana ezalaki na ta ya justification justification ningo banini loko teleko na sali te ti yango pembeni osukola yango eye na mbindo na yango nyonso nde ntango ya martin luther ezalaki wana donc na ntango wana aza koteya na likaya na ye nzambe akomprenaki ye na video nalandaki ala fois paso asalaki wana namonaki mobateli alobaki eloko moko ya motuya ya abraham abalaki ndeko na mwasi nalandaki video ya neti ninga na yawe abalaki ndeko na ya mwasi ezali bongo donc na ntango wana ezalaki possible mais lelo eza possible te donc na motuna oyo otuni ngai oyo ezali kozanga koyeba bato oyo balekaki bazangaki koyeba version wana ya kotalisa ndenge mosakoli bazangaki yango mais ntango mosakoli aye atalisi bino te nzambe na ngai kombo ne komamaka aepele yango mpona pamba te biso tozoba molimo mosakoli nde azali na kati ya mosakoli ye nde tindi ye aloba bongo jesus sikoyo soki bino bokoprononce yango na monoko na bino boprononce na bino tosande orthographe oyo molimo mosantu alobi lelo molimo mosantu atikali koyesa biso te makambo ya y esu molimo mosantu totika kotanga te na message mais eloko mosusu na koyebisa yo mopanzi sango eloko elekaka na afrique du sud ndeko oyo biso totanga message toyebi ndeko azalaki likolo mokuse tango oke toyebi na ntango wana mingi bazalaki bamusulman te bayaki mingi mais ntango moto wana likolo na ye nzambe asungi ye na nzela ya mosakoli likolo ekomi molai moto wana abandi koganga ala frère branham apekisi abi ala te jesus ale moto wana bandi koloba jesus ok or bamusulman balobaka jesus te bamusulman babengaka jésus isa donc frère banam na isa atiango pembeni na ala atie pembeni mais ntango mpe jesus nde yango wana ozomona donc c'est-à-dire faut garder orthographe wana po ete lelo oyo na vérité toyebi donc soki oboyi yango otiango mopanzi donc ozovivre na iniquité mais sans le savoir yone mosakola te yebisi biso donc soki ozovivre na iniquité ozovivre na kosala koyeba eza lokola moto akufa mozotamba na topesana mpe mbote nzambe apambola yo bonjour tout mais nzoka nde na ndenge ya molimo ozokufa na yo c'est ça mpona kokultire mpo epa na yo namoni otikali na 1 minute kuna tiko bato baza kolanda yo bato baza kolanda mpe message ya branham mpe bato baza kosambela mpe donc opesi bango toli nini mpona makambo etali ya kombo oyo mpe makambo eza oyokaki yango mpe nde oyaki matondo mingi na motuna oyo toli na kopesa toza na toli mosusu te toli ya monene ezali tolanda oyo mosakoli alobi na moko ya baprédication na ye ete oyo fo oyeba mathématique na ye mathématique ya nzambe ata na mathématique na ye pour preuve abandaki kokela mokolo ya liboso ya mibale ya misato tila na komi na 7e jour il se reposa donc nzambe azosalela mathématique kasi na moko na mamatere na ye mosakoli eza koloba soki oyebi mathématique ya nzambe te kende kobondela nzambe asunga sino te okoyeba ndenge akotambola te osomona donc oyo na toli nazopesa bandeko babondela eza teke yo mpo ngai nalobi nde ondimi mbala moko te kende kobondela mpo ekomela yo vie au ciel eza kaka na kombo moko baoyo bayebi sango ntango mosusu baoyo bayebi sango te nde bakoki komona yango mwa biso toyebi sango na ngambu kuna ntango ndeko branham akendaki na 6e dimension alobaki yo shote alobaki jesus amen kuna bato bazali kuna babi topemeli na oyo atunaki jesus azali wapi oyo tozobenga jesus azali wapi oyo tobengi na français jésus azali wapi azali na kombo orthographe moko asalelaki kuna alo ezalaki na de orthographe te kuna na lola tozali na orthographe moko oyo bango bakomprenaki ezali oyo akufaki na londres oyo akufaki na mais soki azalaki kuna ezalaki na orthographe moko oyo akufaki na france oyo akufaki na oyo azalaki mosantu oyo azalaki kuna ayokaki orthographe moko. Merci beaucoup. Alors na baluki epa na mobateli David nayoki mingi boza koloba kaka branham mosakoli na bongo na Congo awa tomoni basakoli baza ebele mosakoli aza kaka moko nde esengeli aloba to ndenge nini mpe bato mpe baza kolanda yo mokili mobimba vraiment. Ok, merci beaucoup ndeko mpona motuna wana soki otangi na Malachie chapitre 4 le verset 4 c'est le verset numéro 6 Bible explique so boye. Souvenez-vous de Moïse, mon serviteur, auquel j'ai prescrit en Horeb pour tout Israël des préceptes et des ordonnances. Et voici, je vous enverrai des livres les prophètes. Il y a bien, tant que prophète Moïse ayaka, balam babimaka, pour ne contredire. Les lopes qui Branham a yé, et les prophètes, oza mosa kone Branham, les personnes qui pas yé, balam pe babozala. Pour Bible et prophétiser déjà que Nathan on a suka, batumso babozana bolima ya balam babozala le oyo. Maintenant compétent de konanga kuna. Soki otangi na mokanda na biso oyo frère bana memo katei adoption 4 lokolo za ibelete na kopesa nete ezala adoption 4 page nango 145 le paragraphe nango 200 ED frère bana mabibo. Qu'est-ce qui se passe? Je vous pose la question. Or moi je suis un typologue et tout homme qui connaît la Bible est un typologue.
nga na ebaki ya koloba ndenge wana na comprendre que le kola Bible aza typologue alors le quoi ça typologue ya simba cet testament nga na sima nouveau testament osona tabe mais apesi biso mabanga mitano o David alokotaka minete so lingo ko sa Goliath le Goliath azoka malade eza ba pono za on a vu na yo avec les noms à 4 lettres et kosimba na ngote yango Bible nzamba benga David l'homme selon mon cœur ma personne ko komia Abraham alokota azoyi banyama boni azoyi banyama mitano banyama mitano azoyi na ezako préfigurer combo ya Jésus Christ ndeto tangana bino awo nazoki sous na sous nouveau testament il y a le quoi ancien testament mais na testament que on peut prouver la divinité de Jésus de la Genèse à l'Apocalypse il y a le quoi ancien testament ngana sunga bandeko toke na nouveau testament na nouveau testament ezali na résurrection en Jésus Christ natangi le commis awa ya frère Branham ezali vivant mourant enseveli ressuscité revenant était ami le 29 mars 1959 natangi paragraphe 49 poto wela ngonga nongo so babika bike radio sa télévision te paragraphe 49 vivant mourant enseveli Branham Bible un jour il reviendra oh jour glorieux alors vivant mourant enseveli ressuscitant revenant l'espérance de l'église aujourd'hui l'espérance de l'église est aujourd'hui. En vivant, il m'a aimé. En mourant, il m'a sauvé. En enseveli, il a emporté mes péchés au loin. En ressuscitant, il a justifié gratuitement pour toujours. Un jour, il reviendra. Oh, jour glorieux. Yoka, qu'est-ce 5 choses à 5 lettres. J, E, S, U, S. En vivant, il m'a aimé. En mourant, il m'a sauvé. En enseveli, il a emporté mes péchés au loin. En ressuscitant, il a justifié gratuitement pour toujours. Un jour, il reviendra. Oh, jour glorieux. Ce que tu comprends, Yeshua est aussi mbaté. Ozo wanga na résurrection Jésus-Christ. Pe osa chrétien te. So osa chrétien, ozo ndi na résurrection. Pour to soka baptême au nom de Jésus-Christ. To zoko fana kombo na to seki na kombo na yo. Boyo balengo logique. Ya solo penza bande ko boza kolanda. Bango batangi makomi soki yo pe oza na bosenga ya kotelemela to ko compléter toza kozela yo numéro na biso eza na etando ke wana vraiment esengeli penza oya penza ko pesa likanisi na yo pamba te makambo etele makambo lobiko. Bato balandi na biso vraiment to pesi bino matondo to komi penza na suka bon mobateli David na ko pesa yo minute muke 2 minutes otikali nango o lo bapeli lo bana suka pona bande ko baza kolanda yo e bongo avant na pesa yo 2 minutes mutuno nanga ezabo papa matin na oza côté oza ko s'adresser bobele kaka na bato bandimi message ya Branham po ozo tanga Branham mingi e bongo bato mususu basambela kana ba église mususu etali bango te makambo etali motonyo sobelingi makambo tali moto nyonso so Branham aye pona moto moko te aye pona biso nyonso biso tondima tolonga na ignorance yango na bisaki oboye tango totangaki na bino na Joël chapitre 2 nzamba zolo baboye mon peuple ne sera plus jamais dans la confusion zani ndeko nanga molinga mi confusion a dire ba memelo kombo ya Jésus ba memelo kombo yesu yo ndimi yango eza confusion on a ça la banza mbale wana nzamba sa jaloux nzamba linga bongo te nzamba za jaloux na ko pesa Bible menanga peut-être na émission mbala soko bekinga na kwa na ngai soko tali Afrique lelo oyo otali na parmi les 7 messagers au comment africain zalité puis comment na ba continent non Afrique za na sim pona ni ba monde bazo sala kombo wana maintenant biso zo ni message au Branham ina yango bien mais Moïse tango kendeki bandeko to tanga Bible na bile longo na chapitre 3 Moïse ya Exode Moïse azoke ko libérer bana Israël azotu na Nzambe na ndimi na zokende bongo soki bango batuninga kombo na yo nani na komisa bango nini ozo na Bible na ngai so na ina sisa bopona zo sama de bepona ndeko nango limsaka muke etikali na 1 minute na likomeo ndeko apesa biso frère Branham na Afrique de Sud OK je ne kasona zaki musulman ezeki na Afrique awa ezeki na Afrique ezana adoption 5e partie page nango ezali 193 paragraphe 254 il s'est mis à pleurer comme ça il marchait de long à large il ne savait quoi faire il marchait comme ça et il disait oh Allah j'ai dit Branham m'a corrigé frère la parole corrige toujours l'erreur Branham m'a corrigé comment bandeko ba corriger te vraiment ça va le comprendre alors binini écoutez et il ne savait pas quoi faire il marchait comme ça et il disait oh Allah j'ai dit Jésus aux Hollandais dans ma vie Jésus la va de dire ça l'erreur ceux qui sont en anglais ça bon côté abande koloba oh Jésus nambala msima na kwa na audio frère Branham. Merci beaucoup papa bande ko balandi ya message de Branham TV alors na banzi to komi penza na suka ozala mutei ozala mundimi ozala lecteur ya Bible soki ozala mwa idée ko bakisa benga biso tokoya ata obenga na ndako naona koya pona makambo tali lobiko vraiment émission na biso komi na suka to kutani mbala ya sima vraiment Zambe apambola bino na pesi balani na biso nyonso mbote ba pasteur nyonso mbote soki oza mobateli oza ndeko kasi na liloba oza moto
oza pe chrétien soko oza na bosenga pena kokutana na biso même na ndako na yo soko bengi biso tokoya soko surtout na kolinga ya mbalo penza mutu akolinga pena affronter yo pena okozala prêt bien aimé na ndimite mutu affronter ngai akosemesa frère Branham pour nga na ainsi dit le Seigneur toko se compléter na ndimite soki akoya bongo avec le frère Branham na tia comme na contradiction na Bible ezalaka te dans le message du frère Branham na tia comme na contradiction te a contredire ngali kamuni toko se compléter. Merci beaucoup. Aya naza nga prêt toko mi penza na suka Nzambe apambola bino tokutani mbala sima vraiment merci beaucoup ciao.